mboka o mabele ebotaka biloko ebotaka bisika nyonso. Mais peuple congolais aza kolala nzala, peuple congolais azangi lipa. Mais Chine yango ezalaka mboka lolenge nini? Parce que bazwaka bato o bazaki na vision moko éclairée. Bazwaki bato bazaki na souci ya mboka na bango ekende liboso. Biso awa ezalaka kaka ba débat. Loi oyote, okomona osoki aya komi na poste vision ezate. Ba politicien na biso ba welela kaka ba poste politique. Eza kaka ba poste kaka oyo azowelela ngai mais to komona mutu moko te oyo aza koyela biso vision moko boye ya malamu, to akoyela biso projet de société moko ya malamu. Lelo financement ya daipene ye like komi 500 francs. Siko bo mituna batoyo baza koluka amélioration ya bana na mboka, to bazoluka ba pauvri ba faire souffrir peuple. Mbote nabino balandi nyonso ya mission Eka TV na katina émission nabino oyo tomesana kokutana kosolola makambo oyo etali mboka. Émission nabino oyo bengami na kombo na Congo mon pays. Congo mon pays moko na émission oyo pesamaka na wabino le prophète Eka. Congo mon pays mboka malamu, mboka monene. Mboko ikenda basango, mboka ya Lumumba, mboka ya Kasavubu, mboka ya Mobutu, mboka ya Laurent Désiré Kabila, mboka ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba, mboka ya Bayeba Kenda Sango, mboka ya Anuarite, mboka ya Kimpamvita, mboka ya Kimbango, mboka ya Adine Abal, mboka ya Olangi, mboka ya Bayeba Kenda Sango. Balinga mi na lingile lo tolobela o etali makambo o ezali koleka na kati na mboka na biso. Na ebi toza komona de part et d'autre bato ba kolela o ba koloba nzala ba koloba kurezate ba koloba mai metangu to kotala na bitando ike to komona kaka ba ina politique ba koloba o loi électorale te ba misusu koto ba ko ebisa biso akozonga ba misusu koto to komona kaka bato kobundana pona kokokisa ko o ezali posa na bango o ezali ya politique. Balinga mi nazoyebisa bino mboka oyo ezana bosenga ya leadership éclairé. Leadership oyo ezali na emoniseli. Leadership oyo eza kosenga oyo eza kolakisa bato lolenge mboka esengeli ezala lobi. Leadership oyo ebotami na kati na compassion, na kati ya patriotisme. Leadership oyo eza na posa ya Congo ekoma Allemagne d'Afrique. Yango tokolobela lelo na tina o etali toza komona bato koloba kozonga ba misu ba bia kozonga te bomona ba misu ba loi électorale te tomona ka monaka kaka na Congo ba politicien na biso ba welela kaka ba poste politique. Eza kaka ba poste kaka oyo azowelela ngai mais to komona mutu moko te oyo aza koyela biso vision moko boya ya malamu, to akoyela biso projet de société moko ya malamu. Totali na Biblia to komona ke Pharaon alotaki ndoto na kati na ndoto na ye amonaki bangombe batelemi 7 ya malamu na 7 ya biete oyo kokonda. Aluki nanya kolimbolela ye ndoto. Pharaon bengi bato balimbolela ye ndoto bakoka yango te. Mais mokolo moko abengaki Joseph azaki na prison kutanaki na moko na basali na ye oyo ye atiaki na boloko. Tango Joseph aye pembeni na ye, Pharaon balimbolelaki ye ndoto na ye oyo elakisaki ke 7 années ya souffrance eza koya na 7 années ya bonheur. Babi ya bonheur ezali koya ezali mais 7 musu ekoya kozala ya pasi. Alors ezosenga nini? Ezosenga kwa mase kwa magazine babiloko pona periode wana tango yokoma ya nzala
bisoto zala à la merci à Nzalati. Et ça là qui que l'Égypte de demain est qui toujours makasi parce que vision moko une leadership éclairé et ça qui est pas une pharaon pe azwa qui ba bonne interprète il y a vision naïe. Ngana yebi eloko moko balingami ke moka na biso ko kende liboso soki tozali na vision moko éclairée, vision moko ya kitoko, tozana leadership éclairé, kati na baye bazala ko kamba mboka, to na baye bazali ba collaborateur ya mokonzi ya mboka. Parce que le mingi baza kozelaka ko taxer côté moko, oh mokonzi ya mboka, mokonzi ya mboka ceci. Mais ngana yebi eloko moko, baye ba interpréta ka vision ya mokonzi, ezalaka ba collaborateur na ye. Oh, balobi ya kozonga, oui, mais tu as dit que constitution na biso elobi boy. Constitution na biso elobi, et peut sakamutu mandat à 5 ans. Et une fois renouvelable. Après yango, motoazali sous-souté na makoki ya postuler. Pour être bazo pesa yé. Na vouloir na été baza kotroyer yé qui sénateur à vie. Ndenge article 70 na biso elobi que mandat moko renouvelable mbala moko. Toyebite soki basali mibeko ba constitutionnel bakoyebisa biso nini na kolandisa o iza koloba mawana. Mais au constitution na biso l'article 70 eza koloba mbala moko pe une fois renouvelable. Et puis toza komona li sous dossier toza kozala yango toza kolandela o bazali koloba sur ba terre arable. Balinga mimboko ezo souffrir. Tozana posa na bateau bazali na patriotisme. Congo ezo koufa, Congo ezo souffrir à cause ya baye bazali na ba parcelle d'autorité. Vous pouvez vous imaginer Al Gore, vice-président ou ya période ya Bush, c'est-à-dire adjoint ya Bush, a commis un livre né sur le futur. Ou a sur le site logiciel pour développer Mokili. Azako regretté pour na Congo. Alors, 48,8% il y a terre arabe et à Congo et si était Kama. Mais Zako ça la passe. Nenge tozako mona. Naba kambi ya Congo, naba ebaza na pouvoir, naba ebaza na opposition, bazaka ko se distrait pour na intérêt na bango. Boko kotala yango na kati ya Google, boko zo yango to boko koluka livre ya sur le futur au Al Gore a commis. Mais ça fait très mal. Ya komona mboka oyo mbula ebetaka na tango elingi. Mboka o mabele e botaka biloko e botaka bisika nyonso. Mais peuple congolais azakola la nzala, peuple congolais azangi lipa. Bakoloba na biso parce que na Ukraine, boy bisa biso na Ukraine toza na distance à bonne. Boy bisa biso rapport ya nini ya biso na Ukraine. Est-ce que lipo biso to somba ke uta na Ukraine? To pilipili ya ndako na biso uta na Ukraine? Thomas Sango na biso utaka na Ukraine. Tozana combien de kilomètres, combien de coudées biso na Ukraine. Mais balobi ba misusu ba koloba Ukraine. Ya moi sengeli interpeller ba konsi na biso ya mboka. Lelo soki Ukraine komi kokoze tort. Bino suko yo bato bozana leadership éclairé, vision ni bozana ngo pour na Congo ya lobby. Chine ezalaka mboka ya passe. Mais le loto comment kowelela na kengwazo biloko nyonso komona na bayo azana bazako kamba alati kobana na seti likolo mading Chine eza ko interpeller binote. Mais Chine amwe zalaka mboka lolenge nini parce que bazwaka bato o bazaki na vision moko éclairée, bazwaki bato bazaki na souci ya mboka na bango ekende liboso. Biso awe zalaka ka ba débat loi oyote okomona osoki aya comme une poste visuel zate aluka kaka sala santé financière na yi
a préparé lobby na ye na ya bana na ye. Or muto azali na leadership éclairé, azali na compassion ya mboka na ye, souci ya mboka na ye, abandaka ko émettre d'abord ba projet oyo koki ko sala ke mboka est décollé. Balenga mitosangi le côté na Congo. Mais problème ezali ya bato o toza na bango na Congo. Toza pe na bana ya mayele. Toza pe na ba professeur. Okoyoka ba professeur ba fandi kaka pona koluka ba loi, aluka attendre loi, attendre interprétation moko boye. Pona ni parce que a comme fanatique ya mutu, fanatique ya politicien moko. Okomona to fanda bomo na keno ba yeli bino loi moko boye koki ko sunga. Mais bango bazaka kapona kobeta ki jalelo na sima na bato. Kongo eko kende liboso ndengeni. Kongo il faut kende liboso, mais eko kende liboso na banani. Na banani ba elite nini toza na bango. Mboka boko teka. Bosui 50% bobimba boke boteki. Or mabele wana c'est ce qui fera la guerre de demain. Oh, Brésil pas en mabele. Algor a-t-elle le dit non, Brésil a en mabele, mais faut ma protéger mabele naïe. Il y a côté kate ma koye bisayo oko exploiter. Mais intérêt na bango d'abord bango moko. Ce qui bango va consommer après va pesi libanda. Mais bino ya bino bozoteka. Bozoteka pe pona nini? Parce que pe bozo ya ba valeur na yango te. Or, lobby to kozala na problème bitumbe kozala ya mabele. Bitumbe kozala ya mai. Parce que toza déjà na bitumba ya bakare minier. To stoko te bitumba ya forêt. Ce qu'on bozo se préparer na nini. Makani isini li boza na ngo. Kongo kozala mboka oyo kokolela nzala te. Nyonso na Kongo matakakaka. Boko kamwa. Lobby financement ya daipen ezala kité. Lik ezala ki 250 francs. Le lot financement ya daipen ye lik comme 500 francs. Sko bo mituna. Batoyo baza koluka amélioration ya bana na mboka to bazo luka ba pauvri ba faire souffrir peuple. Bino ba boza kokamba. Boyeba ke boza ba konzipo na bato. Nzamba che bino bisika na pamba te. Nzamba che bino parce que biso peuple, le petit peuple tozali. Alors ceux qui boko yeba kolande la souci na biso te. Boka ni sata tozana makoki ya kosala bino lokote. Mais nzambe akela Kongo kosala bino likambo. Ndeko na ngai ezo senga na yo telema. Yo mutoza na poto oza na Congo telema. Parce que ceux qui to telemité to tiki kaka vi na biso na maboko ya ba politicien eza pasi. Eza pasi. Tala ba débat na bango. Eza kaka baza ko welela oya luka. Pona ngai lobi na sala bazo banga yo si omona mutu azo banga lobi azala na fonction te azala député te c'est kaza na ba contentieux na peuple po mutu asa kimia kolongwa alobi na longwe na nga na ke ofanda na kimia mais okomona batu musu balingi do yelinga kufa kaka na pouvoir yango tomona kina maeleka ki Joseph Kabila nganya lobi na eteke nako breguer 3e mandat mais ba bisu basa koloba akocha akosala ya bisi bango ngana kozala ngate nako to sa constitution ndeko na ngai soki otelemite soki olobeli Congo te mosu akolobela Congo azate. Or na moment oyo neti ba terre arable na biso yango nde mutu ezosala makasi ya Congo, yango nde mutu ezosala force ya Congo parce que mabele wana nde ko permettre biso lobi tozala na biloko tozala na richesse tolona bozwi boteki mais bino ba parlementaire batu boko kozonga ba parlementaire bofandi bosali ba loi pona tomona kololenge nini to récupérer o ezali ba droit na biso o ezali vendu illicitement. Mais okomona ba député ba ko welela makambo kaka loi électorale boyete okomona député ye moko mutu ali boso azoya kokosa électeur na enano ayi apesi casquette mususu ndio kandaza mutu parti mususu mboko ikokende boni
Mais ngana yebi loko moko Congo mboka ya Kimpavita, mboka ya Lumumba, mboka ya Malula, mboka ya Cardinal Mosengo, mboka ya Adin Abal. Na yebi ke Congo mboko yebo kende liboso. Na yebi ke nzamba zakola musa, azola musa pa akola musa. Ba yeba okedi samboko liboso, eza yo nanga. Et l'olenge pe bateka ki bakare minye. Lobi jekamine ezaki ole samboka. Ba yena ba proposition ba lobi non. Il faut libéraliser secteur minier. Toteka bakare parce que ça va nous donner de l'argent. Mais ça a apporté quoi na économie ya mboka? Ça a apporté quoi na peuple congolais? Ça a ajouté quoi na Congolais? Bokoyoka kaka tobimisaki autant de tonnes on a peuple azozwani. Peuple azozwani ni. Ndeko nanga to linga Congo. Linga Congo. Pote soki yo ligi Congo, okozala na makanisi ya malamu pona Congo. Okobanda kobongise sika yo zali. Okomona mukonzi azolo bakendo na kobongisa na kosala boyi. Mais ye mutu aliboso ye wana tango malade ye mbango ke poto. Yo ke poto bonga le petit peuple na okende wapi. Pour yo une possibilité l'état coûte lui mbongo. Yo une possibilité pour lui passeport diplomatique. OK nango poto. Et bongo sikobiso le petit peuple. Le petit peuple, yango toza kosenga na Nzambe, Nzamba sunga mokonzi na biso mboka ndenga alobaki pona makambo ya santé et ndenge alobaki pe makambo ya école primaire toza kokomisa Nzambe pona yango, mais ekoba na ko s'améliorer encore même na niveau ya makambo ya santé. Le commission qui obéit, batie dans l'hôpital, on est qu'on a ndende qu'on a galobaka, ba komi dans l'hôpital, ba sengyo ba kis ba tumisio ba tonga na sema elisio ezaka na bisote. Siko kana bino ezalaka nini? Kana bino ezalaka nini? Ote ekomi, mais tango na yaki wana pourquoi botindaki ngai te? Nakende malamu na l'hôpital yango. Ndeko na ngai, tolinga Congo. Tellement de kwesika ezali yo. Soko telemi te musoko sunga Congo azate. Congo eza na besoin ya balobeli. Lelo une grande partie ya ba sombi ba terre arable, ce sont de multinationaux. Parce que baza ko prévoir lobby ba yebike ba kozala na besoin ya ba mabeleuse fertile pour balo na biloko pour la consommation na bango. Mais ce ko yo moko congolais zo kanisani. Au même moment yo motoza na mabele wana. C'est ce qui m'étonne. Au moins la ministre ya agriculture a yeli bino me plan na yezanini. Plan na yo ezanini. Ba interprétative vision. Il y a Pharaon et pas il y a Joseph. Et ça là qui est Égypte, il y a le biais à l'accord Makas. Bino ba évoluer ma parcelle d'autorité. Bon, qui peut interpréter peut ma vision ba konziamboka te. Peut ma konziamboka. Bon, peut sa vision ça malade. Pour ba interpréter yango. Pour lobi na biso, ils ont dépendre de ma vision bino bozana yango. Lobi kuna toyokaki Rwanda a signé un contrat dans Londres pour yambaka ba réfugiés islamistes. Quand ils ont déclaré problème na Congo, tous ont un problème il y a mabele. Oyo bateka déjà, bateka mabele, bateka bazamba. Est-ce que boyebi bato bango batekela bazamba wa? Parlement na biso. Est-ce que boyebi bato batekela bazamba? Boyebi bayo batekela mabele wa? Lobi koto Londres ye wana koye la bino ba réfugiés islamistes. O baza ba bailleur de fonds. Rwanda koto yo azako luka dans mololenge nyoso akota azua mabele ya Congo. Mabele na bino zo teka makaka boyi. Bino ba parlementaire bozawa. Or, au moment où vous devez chercher à promulguer ma loi, à faire des lois où il faut protéger le sol et les sous-sols du Congo. Les islamistes sont là, bon réfléchir, bon loi ni besoin penser. Parce que vous voyez bien que Rwanda a ma habilité, cela veut dire lien à bango ya fréquentation kozalab, lien à bango ya travail kozalab, lien à bango d'habitation kozalab. Ah bino pe bote kaka mabele na ndenge bolingeli, mabele te kama na bato toyebite.
Et l'hôpital islamiste avec leurs moyens, main d'œuvre na bango kozala banani ba rwandete. Lamuka ndeko na ngai. Bino ba bozali banda mboka. Bolamuka. Moment yango yo. Bo créer ba lobbying oyo koki ko défendre le Congo. Le lede ba rwandais ba sala ba lobbying a minene libanda. Moment yango bo kende na ba bureau ya ba Nations Unies libanda. Moment yango bo kende na ba gouvernement na ba palais de la justice ba gouvernement anglais. Bo loba. Que non. Et le communauté ko sala ko zalate. Eza malamu te. Défendez le Congo. Congo mboka na yo, Congo mboka na nga. Soki biso na yo tolobeli Congo te, mutu muso kolobela Congo azate. Tobo sanana no makambi ya kofingana. Po tokomi ba Congolais tokomi ba spécialiste ya futilité. Okomona na TikTok kofingana, bokomona na YouTube kofingana, bokomona non, ce n'est pas ça ce qui va faire avancer le Congo. Likambo yo lelo Rwanda ye wana, koto ake ko signer contrat aye na ngamba Brazzaville. A signé contrat les sous en face ya Maloko. Né à Colonna biloko na ye, il y a 1000 et quelques soldats rwandais bakozala en face na bino. En même temps boza kolela koto que on est infiltré. Mais tant au Rwanda zo sala ba plan na ye, vous ne voyez pas tout ça. Et vous le parlementaire, bon on a ka loi électorale. Bon on a servi à Congo lobité. Vous ne cherchez pas à savoir ba nani ba sombi ba mabele ya Congo. Parce que l'hôpital islamiste m'a brandir que nous avons sombi mabele oyo. Parce que nous avons sombi déjà dans le droit d'être propriétaire à mabele. C'est que vous pouvez la résidence. Et lobby kuna bakoza baza kotambola toujours na plan na bango ya koluka ko bankaliser Congo. Mais eko simbate parce que Congo ezamboka ya bayeba kenda sango. Congo eza mboka esika nkolo Yesu apambola atia makasi na ye. Mais osenga yo na ngai totelema. Yo na ngai tolamuka. Rwanda zo sala nyonso. Mais ce qui moi analyse nanga et tonakanga. Pourquoi toko kata relation te na Rwanda? Pourquoi toko kata relation te na Rwanda? Parce que ce n'est plus et c'est non ya kobomba bate. À chaque fois que tu as belgérant, seigneur de guerre, Mingina Tokuta Nakati, Rwandais de commanditaire. Alors pourquoi ne pas couper le pont? C'est ce qui étonne. C'est comme si Bobo ne la Rwanda. Opposition Bissotozali. Donc comme Rwanda n'est qu'ici trop, il nous faut totélémer la Rwanda. On sait bien que Rwanda est un mboka mouké. Moko eko sala biso le côté, c'est que ça n'a pas dominé les babomba mina simanaï. Même par preuve de force, même par multitude, il y a nombre Rwanda qui résisté à la bisoté. Mais comment nous laissons toujours Rwanda à continuer? Il y a moi si kangai na sala canaliste dans Zoloba, makambo o président Mbosso Alobaka. Ba mususu baza na kati na ba parlement. Baza en connivence na ba Rwandais, na ba seigneur de guerre. Il faut to banda kobimisa bandoki, benemi ya Congo, o baza kati na biso. Congolais, lamuka. Tika kobundisa ndeko na yo, lamuka. Bimisa ndoki aza na kati ya ndako na bino. Bimisa ndoki, oya fami na ndako na yo azoboma yo. Exposé ye. Yo zana poto, slobela makamba mboka na yo. Lobi boko ya koyoka. Oh, este kuna, parce que ba terre était kami. Algo aza koloba yango. Botali na Google na bino, botali sur le livre sur le futur. Bon, comment on a sait que Algo, ce n'était pas n'importe qui. C'est un vice-président. Na série à bouche. Mama Bele on était kami na banane. Les autres ont un problème dans le carré minier. Et t'es kami na désordre. Bino va parlement, qu'est-ce que vous faites? Bah loin ni vous en réfléchir, vous en ça la pour récupérer ce qu'on nous a volé, ce qu'on a vendu licitement. Congolais Téléma, Mboko Ezaya yo,
Ozana mboka mususu te. Ato fani na bapaya. Ato changea nationalité. Mais kati na yo, oyebi koza congolais. Ezana mboko kotambola kimia te, kotambola libre lokola Congo te. Ataba na no basi ba koma ba changea na bango nationalité. Mais koko ya koko na bango azkundama awa azali awa. Eza hasard te nzamba salaki ke yo ozala congolais. Eza hasard te ndeko na ngai yo mtozolanda ngai. To telema to bundela Congo. Lukana lolenge nyonso mais ya violence te. Bino ba eboza na poto na ba bureau ya Union européenne. Bo kende bo sala ba marche makambo ko sala nde ya wana. Na Angleterre esika bake ko signer ba accord bo tuna bango Rwanda zalaka na mabele nini oye ako yambaka ba réfugiés islamistes. Il y a un plan qui est derrière. Parce que Rwanda zo survivre na ba minerais ya Congo. Rwanda zalaka na coltan te, mais Rwanda baza ko reconnaître les Nations Unies comme étant producteur ya monene ya or. Donc bango baza ba complice na ye. Parce que comment boyebi yango bino bo sala betide, bino bo attribuer batu ba droit ya ke oyo nde mutazala na or mutazala par rapport ya betide par rapport ya mabele na bango. Mais les lois bazo reconnaître Rwanda comme étant producteur monene ya or, producteur monene ya coltan. Oh ya zala kanango te, c'est qu'ils sont complices. So bino bandeko boza kuna na États-Unis, bino bandeko boza na Londres, bino bandeko boza na Belgique, boza na France. Bitumba na bino zaka na bandeko na bino musicien. Te bo telemela bateau, bo créer ba lobbying, bo kota na milliers na bango parce que la Rwanda est toujours là. Biso basali biso bazongisi bino bolobaka te me ba mona bino kaka bozo bunda na bino. Yango moko pe soki ofandi otali osala analyse obi Rwanda ezosenga mpenza tobeta ye. Tobeta ye mpenza amoni totelemeli ye toza na possibilité tokolonga ye. Parce que à chaque fois il y a un problème bomona kaka ba Rwandais baza na kati. Ba Rwandais nde ba chef, ba Rwandais nde ba commanditaire. Ezalaki wa bino prophète Eka kolo apambola bino bande konanga tolinga Congo. Tolinga Congo. To investir na mboka na biso. Soki yo telemite musoko telemate. Tala ndenge ba multinationaux bazotonda na Congo. Bazoya pete pona avantage ya Congo. Biloko basala ke mona na kate. Vieza kozala kaka cher. Chaque jour biloko ezomata. Parce que botikeli bango parcelle d'autorité. Bazobanga pete bakoma komimona bango nde be ya droit azala na mabe azala na malamu ayebika ke bako protéger pa mutu moko songolo telemande konangai congolais fungola misu lakisa molingwa mboka député telema ata pona mbala suka ata pona mbala moko sala ba loi oyo kopesa avantage na Congo réclamer ba droit ya Congo kotala ka poche na yote. Bon bimisa ba dongolo miso ba bomba nyo boyebi bango. To yebi ke baza ba kote bele mais bo bimisa bango, bo lakisa patriotisme. Tika nzambe apambola bino. Tika nzambe apambola bino ba eboza na Londres, ba ebozo komela biso, ba eboza na France. Oh nasikanka na Londres na mobali na ye nzambe apambola bino. Nzambe apambola bino. Why esiko zali na Belgique nzamba pambola yo nzamba pambola bino ba eboza na Canada bozali na États-Unis nzamba pambola bino ba ebozali na Turquie Mireille Ntela apambola bino ba eboza na États-Unis Patrick Ntela na mwasi na ye Edwige kolo apambola bino nyonso ba epe bozali awa boza kosunga mama Aningwesu la diwa Nzambi Nzambe apambola frère na biso Emmanuel azana sima na caméra pe apambola sœur na biso Ange Malaika
Kolo apambola bino tokomi na émission ekoya bo partager ba vidéo oyo bo partager ndeko na ngai tolinga Congo tobundela Congo nzambe apambola bino. Abonnez-vous sur notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater de nos publications.